etelemi. Makambo na yo nyonso ezo lala pongi etelemi pe. Nalobi etelemi pe. Nalobi etelemi pe. Mama wana atali adi na ye na mobali ekenda. Alors, mais Moussali, il a dit, homme de Dieu ne me ment pas. Et la parole de Dieu dit, à Simbi Mwana, elle avait palpé. Kaka denge Moussakoli à Lobaki. Exactement. Na lobi denge o telemi boye makamolion yo yo swe lali et telemi. A pati aboutou alelo et telemi. Et telemi. Au nom de Jésus. Et ma choubra zela maya a kokisaka malo baba salina. Il accomplit les paroles. Yo soya yo. Tous et tengama. Qui est fond. Yo soya yo. Et la laki. Na lobi na telemisi ango na butu alelo. Makila na yesu et telemisi ango na butu alelo. Au nom de Jésus. Isho brazela mando soprozia. Na telemisi makila oyo ebanda ko ganga pona chacun de vous de meilleures choses. Atozo landa biso na réseaux sociaux. Même si vous êtes en train de Zambe a bosani yote. Dieu ne vous a pas na pamboli service yanda kuna odenge zo sala dengi tozo sala wa yo pro sali kuna na déclaré yonso tie na mesa na ko pourquoi que ce soit e pamolami na komisi ngo makila na Yesu e na déclaré na zela service oyo. Yoso ya bino biska bozali na se ya moi na lobi na nzela ya service oyo etelemi etelemi na yoki mukongo ya zambe ya lobi lobela bango ke etelemi na deklare yoso lali etelemi yoso etengama etelemi na kombo na Yesu ama shuza barati egaloso boria. Si l'esprit de Dieu qui a vivifié cette corps mortel de Jésus Christ d'entre les morts habite en vous, cet esprit là vivifiera. Ezala okan moko elali na lobi etelemi na buti alelo. Papa moko ozalia wa yayo elali atake papa. First John Melali na lobi etelemi. Etelemi. Finance na yo etelemi. Musala na yo etelemi. Affaire na yo etelemi. Na telemi atake oracle ya zambe. Na zo sako la likolo na bino. Yoso ya bino oyo etengama e bien elali. Etelemi na bujalelo. Na kombo na Yesu Masia. Na lobi etelemi na butu ya lelo. Na telemi si encore au nom de Jésus. Bisika nyonso okendaka. Partout où tu vas. Ba monaka yote. Parce que lelo zambe nanga atelemi si yo. Parce que aujourd'hui. Okoba na komonana. Qui sera vu. Na lisanga ya batu okomonana. Na lisanga ya batu okome okomonana. Na lobi etelemi. Et loko ezo sala ke omona na te na déchiré ango. Apatia meno ozo monana. Na lobi apatia meno ozo monana. Et loko ezo bloqué yo na déchiré ango. Eza déchiré. Eza déchiré. Eza déchiré. Na kombo na Yesu Masia. Ishabayate. Musala ya maboko na yo etelemi. Musala ya maboko na yo etelemi. Musala ya maboko na yo etelemi. Mopimba na yo etelemi. Oga wane kufi etelemi. Au nom de Jésus. Vous êtes béni. Service o ya makila na Yesu. Le service d'aspersion de son na télévision go butu pe moi. Ebanda ko ganga chaque seconde. Ezo ganga ipona yo ko tele mamobimba. Na makambo nyoso zo sala na lobi. Eloko mokote ko lala pongi. Nyoso ya yo etelemi. Na kombo na Yesu Masia. Nyoso zo simba na maboko wana na lobi etelemi. Na kombo na Yesu Masia.
okobanga ko simba oyo kanisa kite okobanga ko simba oyo olota kite au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Etelemi na lobi etelemi sante nyoso oye lala pongi etelemi na butu alelo etelemi à l'instant na lobi etelemi à l'instant. Dieu a confirmé parole de Élisée malgré que moi si wana achète mes zambé à kokisi maloba basalina. Mais Dieu a accompli les paroles et asibi mwana et elle a touché tenge mosakoli asakoli exactement comme le kaka bongo tenge na sakoli na butu alelo nyoso ya yo na répéter les jusu etelemi dossier wana elala etelemi kaka tenge na zolo bana minini dossier wana etelemi. Bako benga yo lobi na tongo. Bako benga yo mem na butu alelo. Poye bake mo sakoli a lobi. Etelemi. Na lobi etelemi. Ya yo musus o depose pendant longtemps. O posa ni kutu dosye wana. Me zambe a zolo ma. Etelemi na butu alelo. Etelemi na butu alelo. Etelemi na butu alelo. Na lobi etelemi. Etelemi. Bako benga yo. Bako benga yo. Visa wana. Na telemi siango. Elali pongi pendant des mois, pendant des années. Cette fois-ci na telemi siango. Na kombo na yes. Na kombo na yes. Etelemi. Etelemi, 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 au nom de Jésus, etelemi, au nom de Jésus, destiné à Batumoko etelemi. Oyo bango ba bengi étoile, na lobi destiné na yo, etelemi na butu alelo. Yoso tambi a destiné pour na yo. Etelemi na butu alelo. Moto nyoso azo sakabare na destiné na yo. Kake ya zami na ngai e beta ye frappe. E frappe ye. Etelemi. Etelemi. Au nom de Jésus. Yamba bénédiction oui. Reçois cette bénédiction. Yamba bénédiction oui. Reçois cette bénédiction. Yamba bénédiction oui. Reçois cette bénédiction. Opambolami. Tu es béni. Opambolami. Tu es béni. Opambolami. Tu es béni. Opambolami. Tu es béni. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Otumoko akanga amen ya baoba. Lesusu kanga amen ya baoba. Yamisa tukanga amen ya baoba. Yamine kanga amen ya baoba. Yamitano kanga amen ya baoba. Sixième kanga amen ya baoba. Sept est un numéro ya perfection. Ozo che caché ya perfection. Na lingi mukongo na yo leka ya voisin na yo. Kanga amen ya baoba. Et la Yesu ma peau comme ma casse.